ta la famille ta awa masolo ekoti awa matière ekoti kande tolobaka soki matière ekoti moyen pe biso tovanda kimia ezali te tokoya kaka tobeti masolo tokoya kaka kandenge tosololaka tokoya kaka na système moko ya kitoko matière awa ici ekoti la famille kande bomo na présence ya papa na biso ya Ngiama ya Ngiama Werason le roi de la forêt ye moko amibengaka bongo pe ba fan na ye babengaka ye kaka le roi de la forêt ya Ngiama na système moko kaka ya kitoko bande konanga makambo awa ezali ebele ya bato toyebi ya Ngiama toyebi Werason azalaka papa moko amipesaka respect ya makasi depuis abanda carrière na ya musique bande konanga toyoka Werason na buzoba te toyoka Werason te keno emataki ekitaki Mama 2024 Gavker to Yelibino solution pour na ba problème ya trompe fibrome myome kyste règle abondante Gavker to zalina solution yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine ba papa to bosani binoté faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis posaya mwasi ekimayo kimobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta bouton tache acné Gavker ba produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi kitoko na feti tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe papa mama kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total pour la maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gavker solution ya santé na yo. Sensibilisation kandenge ezalaka Gavker ayeli bino ba makambo kitoko Gavker ayeli bino ba solution ya bien Gavker aye pona kosunga population nyonso mobimba pona bandeko na biso oyo kandenge toyebi oyo kanzoto na yo bien te ozala papa ozala mama biso moko tozalaka mikolo banzoto na biso moko toyebaka soki nzoto eza bien to soki nzoto eza bien te toyebaka soki na kote na yo o sentir que non na mizomi yo ka bien te eza na basi mosusu bandeko nanga ezalaka basi na mibali omona mwa solo moko boye ekomi kobima yo ata boke pa ya bato monika bato bakomi kosimba bazolo na bango o comprendre te solo ya nzoto façon ezobima yo ata soki osokoli ata soki otie ba parfum ya ndenge nini mais solo wana eza na yo kaka matakita bandeko nanga contacter Gavker eza na ba papa ebele lelo oyo mona mwasi akomi komona ye neti eloko pamba na ndako pourquoi parce que papa aza lisusu a mesure te ya kokoka makambo ba papa ebele lelo bakomi ko souffrir na hémorroïde oyo ba oyeba ta mutu na makolo na ngote la famille ba papa ba mama to benga Gavker soki eza mobali na yo ozo comprendre que non mobali nanga akomi ka bilemba air nyonso azo koka lisusu makambo te ekozala malamu benga Gavker aya kosunga mobali na yo na système moko ya kitoko ezala bandeko na biso oyo bazo comprendre te munene zo ya kaka matakita muke baye munene muke baye munene la famille Gavker azawana pona kosunga bino na système moko ya bien. Salut chers Bouchou, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien,
Quant à moi, je suis bé et le bien, super bien par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, yalelo na memeli bino penza papa na biso wera sonde ya ndiama. Nini zole kabande konanga makamu nini esali que non to ya kobeta ma solo lelo. Avana kota na mamozindo, avana loba makamu nyonso, avana beta masolo kandenge ezalaka. Na eko sensibiliser na no bato nyonso ya sika. Toyebi ke chaque fois que to sala ka émission ya sika, bato ya sika pe bakotaka. Yango na eko sensibiliser bino, si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne abiso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza tulobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bambote nanga na yemoko linda bukulu yaba linda mwasi nzambe. Bambote nanga na yemoko Madame Gracia Mpoyi yaba Gracia. Bambote nanga na yemoko Mama Lisi Pinto yaba Lisi. Msala nzambe ya tongo makasi. Mama moko ya boboto. Balobi ye na kokabande likambo somo. La patrona na système moko ya bien na pesi bambote na ye moko ma maman chérie, ma maman d'amour na kombo ya mama Eugénie Zemanga. Bambote na Madame Vicky Mombonzo depuis Sénégal, bisika nyonso zolanda étoiline na pesi yo bambote kandenge zalaka na système moko ya bien. Voilà la famille to kota na makamu na biso eza na ba vidéo moko ezo circuler ba vidéo moko ezo tambola sur les réseaux sociaux pas possible. Bande konanga ta on amona ki yango de mon côté na yoka ki nzoto malili parce que na ndenge na yebi papa na biso werason, na ndenge na yebi ya Noël, na ndenge na yebi ya Ndiama. Aza moko ya ba musicien oyo amipesaka vraiment respect à makasi. Amipesaka respect na yoka yangia mateke no ndenge za boye abimana danseuse na ye na yoka te o ndenge za boye atia danseuse na ye zemi ba makambo wana epa yangiama na yoka te to yoka ba makambo ebele côté ya ba musicien ebele me yangiama. Congolais, Congolaises, partout aux alikota la biso, toyeli yo offre oyo ezali na kati ya maluku, vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15. Awa na kati ya commune ya maluku ba terrain oyo ezali kitoko, ezali na emplacement ya bien, ezali plat, ezali ba terrain oyo ezali na problème ata moko te. Andeko na biso zali kotala biso, contactez biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino, contactez biso pour na ba précision. Ba terrain oyo ezali kote kama na $350 ya pamba. Na $350 ya pamba aux 8 terrains na yo ya 20 mètres sur 15. Et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit, soki ozo somba à partir il y a 5 terrains. Donc à partir il y a 5 terrains mata, vous avez la possibilité il y a kofuta ndambu. Voilà opportunité yango n'importe yanda kunayo, contactez ba numéro na biso o ezali affiché pour na beaucoup plus de détails. Sensibilisation kandenge ezalaka avant tokota na mamuzindo ya makamu na biso yango wana ba mapango ya koteka yango wana la famille ngana lobaka toujours et encore kolata kosala ba voyage kilikili
kolia ekobetela biso maboko te. Mais soki osali mwa likambo munene neti kosomba lupango, kosombi ndako, bandeko nanga epesaka mutu nyonso valeur, epesaka mutu nyonso considération. Mona batu mosusu ya bakomi kopesa yo valeur ke omoni mutu wana ta ndenge omonaka ye azolata, azolia, azovoyager, aza na mwa lupango na ya somba. Esalaka bien makasi yango bomonaka na bamatanga mosusu soki papa akufi to mama akufi, batu ya quartier baye ko découvrir que no batu oyo batikela bana na bango eloko te. Omona ta mafinga bandeko nanga, bandeko bakobanda kofinga batu mosusu omona bakomi kozwa ebembe na bino neti kaka. Baopesa bino considération te parce que bayebi que tango bozalaki bosala eloko ya malunga te. Yango na yaka toujours ko sensibiliser bandeko nanga ba congolais de partout. Bosomba ba mapango $350 ya pamba oza na lupango pona bana na yo. Voilà la famille tokota na mwa mozindo ya makambo na biso tobeta masolo to solo la kandenge to solo la bongo. Video wana ezo circuler, video wana ezalaki wapi esalaki pe nini. Eza video moko ezalaki na club boîte de nuit, otobengaka boîte de nuit. Na boîte wana bandeko nanga ezalaki na papa na biso yangiama na ba fille ba danseuse na ye. Façon ba danseuse wana balataki, façon pe ba danseuse wana bandeki ko bina la famille ezalaki somo. Baobinela weraswan ka boye omonika basima na bango wana bo excuse nga ba terme mais babilo mosusu photo lo ba basima na bango wana ale baokende ko binela ngo kaka yanjama na biso basi yango façon balataki pas possible la famille. Je me rappelle kaka na année oyo ba tango ba danseuse ya sika bakotaki na groupe ya papa na biso yangiama tomonaki mama na biso mama Sylvie Mampata mwasi ya Werason tobengaka ya zalaka mama pasteur tellement que asambelaka makasi mama wana abengisaki bango nyonso avandisaki bango apesaki bango conseil ke basi respecter basala musala na bango baya awa teke pona kotia ba désordre to pona koluka mibali me basala misala na bango kandenge ezalaka. Sikoko ya komona video wana bandeko nga personnellement na yokaki nzoto malili et puis toye kotala ba commentaire ya ba video wana bino moko boyebi soki video ebimi ba commentaire ezalaka ka ebele matakita. Alors yeko sala kino na ba commentaire wana ebele ya ba fan ya yangiama basepela kite komona ba video wana basepela ki ata mokete balobi papa osali boye pona nini ba mosusu ba bengi ye vie osali boye pona nini yo zalaka muto makambo buzoba boye te. Pourquoi yo pe koki kondima kokota ba buzoba neti o to monaka parce que to yebi ba biloko a bongo moto asepelaka nango mingi to monaka ezalaka papa na biso Koffi Olomide to monaka ba papa mosusu neti ba Denis les prophètes ba biloko a bongo ya ba pétage to monaka yepe asepelaka penza makasi mais côté penza ya Werason to monaka te. Ye penza depuis banda carrière na ye en tout cas o ezaki vidéo penza liboso ona mona ki bandeko nanga yango esalaki nga nzoto malili. Moi personnellement na vanda ki na lobi nzambe o na omona to na omona te esalaki nga bien te ata mokete tango pene kolanda prendre to kotaka kotala ba commentaire bandeko mosusu en tout cas basepelaki te. Qu'on se le dise la vérité la famille basepelaki ata mokete komona ba fi wana ndenge ba obini la Werason komona ndenge bazala donc eosala eopesa penza respecter kotala pe mwasi ya papa na biso Werason kotala penza mama Sylvie Mampata aza mwasi moko ase respectaka aza musala nzambe bien que mobali na ya pona na ye kosala ba musique profane mais mama wana amikabi epa ya nzambe ayebi ke non musala mobali nanga azosala eza musala na ye nga naza mwana nzambe na kokontinuaka koprier mais babiloko ya bongo la famille en tout cas esalaki bien ata mokete
kandenge na yaka bandeko kandenge na sala ka analyse nanga kandenge tobeta ka masolo nga na yaka pona kosambwisa moto te na yaka pe awa pete ke non na sala soki réputation ya moto ekende soki ndenge nini esala soki ndenge nini nazala kananga bongo te nga na yaka na sali analyse na ngai na pesi mwa conseil nanga soki naza na conseil ya kopesa mais soki naza na conseil ya kopesa te eoleka nango ka bongo na système moko ya bien bon na côté nanga moi conseil ya moke kaka na olinga na pesa na papa na biso eza kaka ke papa Werason vidéo oyo tiaki la plupart ya bafan na o basepeli te et puis bato mosusu bapesaka yo respect bapesaka yo valeur basepeli te ekozala malamu vidéo wana ezala ya suka soki olingi obimisa badanseuse na yo olingi obimisa équipe na yo peut-être abimisa bango mais yo moko ozala te ekozala bien makasi mpona respect na yo mpe na mpona respect ya mama na biso Sylvie Mampata ekozala mpenza bien makasi wana eza ka conseil moko nalingi napesa bandeko na nga nazwaki mwa baapel kandenge totiaka banimero na biso ya batelefone eza na bandeko moko babenganga balobi mama lekisela biso makambo oyo na chaîne na yo comme bato ebele balingaka baconseil opesaka alors makambo naye kolekisa awa eza que la plupart ya bato surtout bamama bakomi kose plaindre ebele balobi ndenge eza boye pourquoi ekomi kilelo soki boluki couple eya koparene bino la plupart ya bacouple lelo ekomi kaka omona marraine alingi alata koleka marié na jour à mariage ya bamarie omona ta modèle soit aokendo salisa même modèle na marié soit aolinga asalisa modèle moko kozala exceptionnel koleka ta kutu ya marié omona er mosusu papa parrain alingi alata koleka mwana na ye ekozala bien olobela makambo yango na ekolobela na bino s'il vous plaît ba maman s'il vous plaît ba papa soki couple moko boye songolo pakata eye kopona bino bo parrainer bango mariage parce que en tant que parrain toyebaka vie ya bana o tozo parrainer bokoyeba baza na mbongo to baza na mbongo te baza bana na bino kandenge bobotaka bana na bino bango pe bakoma bana na bino bokoki jamais au plus grand jamais kosala concurrence na bana na bino ata soki bino baparrain boza na mbongo eloko bokoki kosala eza nini jour à mariage na bango botika bango balata kitoko koleka bino boluki mwa bilamba moko boye quand même ezala présentable mais botika bana na bino balata kitoko ata soki yo mama oza na kabelo milai koleka fiel na yo ekozala bien makasi ka ndenge ezalaka yo kotia kabelo wana te lukaka bakabelo na yo ya mokuse otie mais tikela fiel na yo journée na ye eleka kitoko ye abima kitoko makasi koleka yo marraine parce que eza jour na bango eza feti na bino ba parrain te mais eza feti ya ba fiel na bino ezalaka bongo s'il vous plaît ba parrain lelo tokomi komona ta ba parrain mosusu mona ta na vie normale bakomi kosala concurrence na ba fiel na bango ba fiel na bino baza bana na bino kandenge bobotaka bana na bino ezalaka bongo eza charge bozwaka devant l'état devant Nzambe devant ba famille siko soki osi ozwi ba charge ya bongo omitia na moto keno ba oyo bakomi pe oyo ya biso tomata tokita bakomi pe ya biso tokoki kosala na bango concurrence ata jour moko te eosala pasi yango bongo na bato mosusu baopona baparrain après quelque temps basondoli baparrain balingi lisusu kokende pa baparrain te ata soki baza na makambo bapréféré bamakambo na bango esila ka bango moko na ndako pourquoi parce que bayebi ke soki toke kuna soit bakolinga bakopesa biso ata conseil tokabwana bakolinga kolandela vie na biso te ezalaka bongo te baparrain bamarraine surtout bato oyo bazalaka makambo ya bongo mingi ezalaka bamarraine bapapa bazalaka na bango bien bamama bamarraine nde bazalaka somo babilo mosusu totika bamama s'il vous plaît soki oza marraine omitia na place na yo ki bo marraine kolinga kolandela vie ya mwana na yo te
kolinga penza kosala concurrence na bana na yo te baza bana na yo ata soki baleki yo c'est tout à fait normal ndenge toza boye mutu na mutu aza na bénédiction na ye mutu na mutu aza na chance na ye eza te ke ndenge yo opasa ba moment difficile bango pe bakolekaka na nzela wana ezalaka bongo te mutu na mutu aza na ndenge na ya kopambwama. Congolais, Congolaises, partout ozali kotala biso toyeli yo offre oyo ezali na kati ya maluku vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15 awa na kati ya commune ya maluku ba terrain oyo ezali kitoko ezali na emplacement ya bien ezali plat ezali ba terrain oyo ezali na problème ata moko te. Ndeko na biso ozali kotala biso contactez biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino contactez biso pour na ba précision ba terrain oyo ezali kotekama na $350 ya pamba na $350 ya pamba ozwi terrain na yo ya 20 mètres sur 15 et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit soki ozosomba à partir il y a 5 terrains. Donc à partir il y a 5 terrains mata, vous avez la possibilité il y a kofuta ndambu. Voilà opportunité yango na porte yanda kuna yo. Contactez ba numéro na biso o ezali affiché pour na beaucoup plus de détails.